Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Pusu Lobito, mobala pembe ti na Dubai, tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte pe bakufi. Lala lulala. Simon Pusu Lobito, mobala aleki libongo na elengi, libanga Golgotha, mbwa rouge, nga wana, international, Pelisa Ngwasuma, ngai wana. Mbote mbote bisika nyonso bozolanda nga, bisika nyonso bovandi, grâce ya Nzambe ezala na bino, ezala na mabota ma bino, ezala pe na kati ya ba famille na bino nyonso. Nzambe tata afungola bino maninisa nyonso, abomba bino na makila ne masantu. Amen. Bandeko na ye tosolola. Kanda te, zuwa te. Tosilika bongo te. Bandeko, lelo nde tozokendele na communauté congolaise, génération na biso nyonso na ya Kinshasa na ya Poto, ya malamu eza te. Malamu eza te. Malongi eza te yaya. Génération ba mama na biso na ba génération ba mama biso babotaki biso bakoli, génération ekozala so te. Génération totikali eya génération moko bo, eza ba génération moko problématique, hein. Toza ma oyo babenga biloko ezanga bokenzu, ozolia monoko ezotoka, ozo, hein, onde balobaka koliaka su mungu ate bapesa biloko ya régime. Est-ce que oyoka so elenga biloko ndenge mpe toya na génération biso makambo malamu eza te, sisa biso na gwa kolia. Ekomisa biso lokola biloko ezanga bokenzu. Na sansi nini baloba noka bakenda yo mpo yaka na bato noko bakenda epupa yo yaka na makambo noko simo vraiment, lala lula yaya. Soki naye koloba mo nayebi ntina ndenge toza lelo, toza mpe na nani bacani mpe baza lelo na bandako tala ebele bacani toza na bango lelo ti lelo. Ndeko na biso akeyeme, biso misusu totikali na bandako tozali. Soki olandi kaka mingi bandeko, soki otali mingi bato bazokufa na mboko Congo, na mboko ya Poto, eza biso ba-africain, surtout ba-congolais. Soki osali bosala mama, okotala mondibu akomi mobangi, akomi mokolo, bazalaka. Soki oke ba cimetière to oke place nini, omona kaka biso moto ebimaka le premier kokufa. Toza le premier kokufa, toza le premier kotonga, toza le premier kopima mikanda, toza pe le premier ya kobengana bato na ndako, toza pe le premier kobwakela bato ba malade, toza pe le premier ya nani ya kobebisela bato vie. Biso oza na catégorie nde wana oyo bapesa biso ya kitoko wana, mokakoswa catégorie na biso yango wana. Omona bandako ndenge oza, bandako ndenge tozali kosalela mwasi ba course eza nango problème te yaya. Oyo te nakenda kosala mobali mwasi nanga ba course no wana naboyi te. Eza na bana biso babotami awa na biso moko mpe toye poto na kimokolo, biso nyonso tozaka ba congolais. Oyo te, non, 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 basi bayebisa biso vérité, vous êtes les français de papier. Si baloba na biso ndenge wana, moto ezalaka suku na sens eloko yango ezalaka su te. Malgré mpe nasukisa biso adi bino ka boza ba français ya papier, esuka wa liboso to ngai nadi ebetamaka suki basola kala ya ntango epoque coloniale yango na bo ozala obotami oza congolais o te towuti kuna, racine na biso eza kuna. Okoki kosalela mobali mpe mwasi no bacourse, kosombela ye biloko, mais ekoma excité, ekoma excité yaya. Soki nalobi bato bokoyina ngai, mais bokopia ngai raison. Oyo bakoyina ngai seke esui bango, parce que kosala eloko wana, okomi osala yango sikoyo neti ekomi excès. Mpo ani? Parce que okomi kolekisa volonté ya motema mutu. Yo sikoyo ozosala na volonté ne olakisaka ke nga mwasi nde naza, akosalela nga te. Obimi nani la brine, parce que bala brine boza na bacondition wana mingi. Bajani tozomona makambo na bandako, parce que mobali mosusu akokota marché ya banda le premier ti le 30, mwasi amonanaka te. Misu bamela biso mama kadi mabe, atia saki ya nini oyo ya nini ya semule, saki ya loso ngati, oh, aza porter oyo to nde oyo te ezokenda. Mais mponi boye na madame te oyo tatikali nga ya biloko ebele boye ya mosusu oza egoïste mbongo nayebi nanga te, bolimbisa ngai ya nga mpe naoloba kaka seke nga na Nasali analyse, c'est oza égoïste ya mbongo, olingi osala eloko kaka omemela mwasi, me mwasi ayeba position na yo te. Mibali mpe mingi baza bongo, batiani to ebele, olingi kaka obimisa mbongo absence ya moba ya mwasi na yo, yo moko osala baku te. Biloko mosusu mpe esengaka mwasi moko mpe asala na mibali mosusu bazopona biloko koleka mwasi. Lipa pambo mwasi asombaka te, mwasi akoma kaka femme de ménage, asala bandako, asa ye alambaka kaka. Basi ya bongo mpe oyo bazalaka mingi bafemme de ménage, baka mpe songisongi makasi. Mpona ya kozala songisongi te, aza na ye, aza nini, na temps libre ebele ya kovanda. Bango baka makasi kaka na nini, na 09 telefone ya fixe. Bafemme de ménage oyo nyonso oyo te asalaka te, atikalaka na bana to soki olandi bango mingi bakasongisongi, parce que okotisi mosi no songisongi, parce que aza rien à faire. Ata komemi ta bokende, akendaka te, asomba eloko na lipo, osombelaka ye oyo te, nakosombele mai. Oh, tika moto azwa ntango mosiki opotonga yake yaki ya ndenge bongo kos'intégrer na libanda ndenge nini? Mais kos'intégrer, bino oyo te, il faut s'intégrer nde te. Mais kos'intégrer yango wana te, ndenge aza kosomba mai, as'intégrer te, abi ah, ah, basalaka boye, il faut que bon. Mais siko bino bolobo te, miso nayoka o as'intégrer te. Bino bokasa moko kos'intégrer, os'intégrer na eloko moko ta neti kosomba mai wana, ake na Leclerc to na banini kuna kosomba mai, mais as'intégrer te. Bino bokati kaka kos'intégrer oyo banda koke ebandaka na biloko wana nyonso mike mike. Français, il faut botalaka yango bien, mpo mosu bas'intégrer te na te. Kos'intégrer, ata kokende wenze wana, kos'intégrer te, parce que oyebi ke na wenze nde nake boye, il faut nazwa transport boye, nayeba, il faut natala ndenge bapanneaux batia. Kasi kos'intégrer yango wana te, parce que bamisusu komona oyo te, as'intégrer te nde nakoki makambo. Bas'intégrer te, bato ebele baya na poto te, as'intégrer na nini? Bien, as'intégrer mosusu kobima ndenge abimaka na ntongo wana, azwaka transport, as'intégrer te. Siko akomi na aza limité na kos'intégrer na ye. Il faut boyoka moto ya mayele, aza limité na kos'intégrer na ye, akomi au profondeur te, parce que aza limité kos'intégrer. Ayebi ka so nazwi transport, nasali mosala na ngai, nazongi, asuki wana. Aza limité, yango babaka aza intégré moko limité, akoti au profondeur te. Yango koloba na motu te oyo banda ya poto te, eza sorte ya bongo. Mwasi otina mwasi no telemi ndenge na kosente yango wana, mpo akoma songisongi te, rien à faire. Akobenga moninga mosusu, eyo ndenge nyonso, ngai ngai na ngai na ndako notisa eloko, rien à faire, navanda ngai na beto na otala, mpo bango bavandaka liboso na théâtre, bakoti na baYouTube na biso, batali ngai, bafingi mpe ngai ya nde na ndobako aya monaka ndenge ta ndenge azalaka te, nde aya nde boimaginaka kaka ngai ya nde tofingamaka kaka nde bolobaka, bofingi ngai boye boye. Après basisi wana, abandi kotala lere mobali ayaka mpo atia mai ya fufu. Ntango akotia mai ya fufu wana, azwi sikoyo, atie mai ya fufu na 1 mingi batiaka na question, bayebi heure mobali ayaka. Abandi sikoyo kotonga, omonaka ba 17 heures, ba 16 heures moins, abandi sikoyo kofungola réchaud na de mpo abanda kolamba. As'intégrer na kotonga, eza mpe mosala. As'intégrer ete mona mosala kokende mosika te. As'intégrer na koyina bato, as'intégrer na moyibi, as'intégrer na jalousie. Tout ça, c'est intégration seulement. Tu peux pas rester na eloko moko, non. Tout ce qui passe dans le monde, il faut s'intégrer. Ye mosusu ye as'intégrer na songisongi, tika ye wana, parce que akozwa biso mpe bamessage moko ya bien. Songisongi eza basorte ebele. Mosusu atongi ne te, mais aoyebi biso ndenge ozalaka, mais as'intégrer nango. Kokendaka kaka te, nalingaki te, alobaka mingi te, alobaka mingi, mais as'intégrer na koloba nde mingi, mais makambo mosusu alobaka mpe as'intégrer mpe mpona eaider yo. Yango wana ya la différence. So balobi no likambo, kokenda vitesse te, nalingaki te, alobaka makambo na bato, alingaka kokatela bato baréponse, mais as'intégrer na motema wana ya kokatela bato. Aza na don wana ya kos'intégrer ya motema mabe to ya kokatela bato baréponse, mais quelque part, mais as'intégrer mpe na makambo mosusu akoki koyelo mpe ya malamu. Totia kaka te côté négatif, mais positif mpe akoki kosala ya bien. Eloko mosusu na ye kolingi naloba, omoni bandako tozalaka mingi, bandako mingi ezalaka ya bana ya basi na biso. Remarque eloko wana, nayebi keke esala bato mingi mpa. Remarque kaka, mobali oyo azalaka na mokanda te, azalaka toujours soumise na kati ya ndako wana. Soki nakosi, botala baninga na bino. Soki omoni mwana, botiango na bastatuts. Soki omoni mwana mobali kaka alobi na bino ke ngai nakima milia ba ai nalinga baminene ngai otelema ba chateau rouge te, bapesa ye bacondition na ndako. Bokanga date wana, bapesa ye bacondition ndenge mokolo ngai nakomonoka na bamilia bakongole nini na obengano na ndako okesala bino ngai mpe natika condition bapia bango yango wana. Kokende mosika te, ote ndenge namona tolobi te ke osintegre na oza, tu es congolais, okoki kosintegre mais oza limité na bato misusu. Mais soki omoni ke ote na soloka na bakondelinga te, yaya, landela ye malamu, aa na mokanda te. Ngambo nayebisi bino, nayebi ntina nalobi lelo eloko oyo. Aza na mokanda te, bapesa ye bacondition. Mobali oyo mpe azalaka na mokanda te, bamasa bino basalaka bango ndenge nini? Bakontrolaka telefone na ye. Soki mona ozoswana na mutu kaka alobi noke e ngai telefone na ngai kosala boye te, bakontrola, seke aza na mokanda te. Oyo nazebisa bino bandeko, bokanga date oyo. Aza na mokanda te, aza sous ordre, batie sikoyo na contre mire. Aza na mwa diri te, aza na mokanda, aza tout est contrôlé. Mobali wana mpe jamais abimaka na akoluka camarade, akobenga camarade na te, bazalaka na mwasi. Mwasi ne soki atie lokwa saki ne, atie lokwa kale, soko na sute, soko abongisi boye, le monsieur ne peut pas déplacer. Oyo nozali tobino, soko bosali constat wana nyonso, bapesaka mpe bato mikanda te. Basa bongo akopesa te, aza na yo sikoyo, aza bokoki kobota, ozwa mokanda wana te. Aza no servant sikoyo, aza koetidie yo nanu parce que azomona ke ye moto aza na mot à dire na vie na yo. Mibali oyo nyonso, nazongeli phrase oyo, soki omoni mobali kaka bakontrolaka telefone mingi, mobali wana aza na mokanda te. Nayebi ntina nayebisi bino, mobali wana aza na mokanda te. Yaya, mobali ya mokanda azalaka soumise. Mobali ya mokanda, mwasi oyo aza na mokanda akokaka ye parce que olingi osangana ngambo na leloko nakoka ke. Me mobali oyokaka ko te, lero bokobenga ngai te to 19 20 te, aza contrôle epai ya mwasi wana. Seke ndako wana eza ya mwasi wana, biloko nyonso ya yene kaka mema kaka valise neti omema yaka tokende, aleluya, Yezu azali kobenga yo, omemi mwa saki no ye wana manzoli nzonzo lala lulala baleloso na ndonge nati lokole l'ami da France. Yango wana mabe esi ekotaki. Soki omoni kaka bongo nani mibali wana mpe basala misala na ndako, surtout kota orepasse bilamba bana ba bachampion, bakendaka place te, baka mpe na bafeti te. Soki ake feti, aza mal à l'aise, telefone ekolela ti fete kosila. Sala constat wana, bokopianga raison. Soki ake fete, aza contrôle ti omona oyo oza pi, omona e madame abengana. Soki omoni ka moto abimi, e madame abengana, tia na video te, bapesa ye condition, lakisanga bato boza wana. Oyo nazoloba mingi babi tato abimisi likambo, bazalaka bongo, bapesaka bango mpe mikanda. Aza limité, aza limité ya bandako eza na makambo. Lisolo nayebisa bino na moni nga moko, eza baza baraglese te. Mwasi apesa condition, nalingi tosololaka boye, nalingi to parce que mpo wana nyonso abomi nini maboko mpo na nini aza na mokanda te. Mobali oyo azalaka na mokanda te, bakontrolaki toujours telefone. Mobali aza na mokanda te, azalaka na milia bakongole te. Mobali oyo azalaka na mokanda te, akendaka bafeti pamba pamba te. Mwasi feti wana mpo akende, mwasi soki aconvaincre mwasi te, aokende te. Oyo nano nazolisa na solo, adresse ne mpe mingi ezalaka wana te, alalaka na mi adresse ya mosu eza na association. So nakosi, bato nyonso bayeba likambo nazoloba. Molinga malamu aza ne Jésus de Nazareth. Mingi mpe lelo soki tokomosala bacrise ebele na basusi wana, kobota bana misato, bayebisi bino te ke eza assurance ke okofanda na mobali wana libela te. Yaya, basi nde à part la brine masabina baza ebele. Soki omoni kaka mobali wana mingi, ye moto asalaka bacourse mingi ya ndako, mwasi aza na mokanda te. Soki omoni mobali wana asalaka nini, mobali wana alinga yeba mwasi ayeba na position te. Parce que abanda kolelaka mwasi oyo te, salaka bacourse, ngai nakendaka kosala, yo vanda. Aza limité, ayebi ke oyo soki nakomobimise boye, akoyeba mingi, ako kos'intégrer moyen. Mpe basi wana bakos'intégraka noki te. Bango nde moto bakasongisongi. Soki abimi libanda, bakóma bandumba mingi, parce que abombami mingi na ndako. Sikoyo ntango akobima, amoni a bavenezuela Makambo, parce que biso banda omoni bato baye sika, baomona biso poto, babiloko mosusu nini, biso toya na biso ka tomona normal, parce que totika kaka biloko banda toye, ezalaka nango kaka bongo. Babongisaka couleur. Bavenezuela nde oyo bawuti bagrèce, bamboka bangola, banini, bayebi nde poto ndenge ezalaka te. Bamona kaka ah, babongisa bo nini te, ndako nga nazwi. Ah, bavenezuela bayebi na bango makambo wana. Mais biso bana poto akala, bana poto oyo toyebi makambo, toyebi ke avenue oyo ezalaki kaka avenue songolo paka babongisi kaka macadam ndenge bamboka baninga ndenge basala. Okolia après 50, okuta yango kaka ndenge ezalaki. Mpo na nini? Organisation na entretien ndenge elekaka wana. Na biso bino ya solo, mobali oyo mpe oyo bapesaki mokanda te, soki azwi mokanda ya azalaka pose te. Tala bango kaka, akangamaki mingi. Sikoyo ntango akozwa ye, bakomaka mobulu, parce que abombanaki na hypocrisie, abanda kovivre na hypocrisie, azalaki mwa serré. Tala bango nde bakoma omonaka, akomi kaka bamasolo, akomi kamona te, parce que azwi eloko azalaki nango besoin. Azwi eloko wana azalaki nango besoin. Sikoyo il va faire tout ce qu'il veut, parce que akomi sikoyo as'intégrer sikoyo na retard, parce que na retard nde bakangaki emi yango. Yoka te, banda azwa mokanda, avandaka te te, abanda koétudier yo, azalaki na eloko te o bakosurveiller mikanda nini, batelefone. Ntango abimi yango wana, bakomaka bongo lala lulala tekele bumba. Mboka eza ya koyinda, mabele lionga. Bato basimbaka salongo na maboko na Kinshasa, bango wana bamongo basimbaka salongo, eh? Na baya bomengo, eh? Baya baningisaka Kinshasa, bango wana. Oyo nazobisa bino réalité yango wana. Mobali oyo aza na mokanda te, mwasi naza aka trop surveillé, abimaka mpe ka mwana malamu, akimaka trop mile, parce que mwasi apesa ye limite, atie na kwa mire. Tala kaka, lekisa le, ah, omonaka krik, ay madame azobeya benga, alingaka abima wana lukuta. Bapesa ye l'heure, adépasaka te, parce que aza sous ordre ya moto ya ndako wana. Ndako wana ye, ndako wana aza lokola ye kapita, akengelaka biloko, eh? Mais mokolo ndako ayaka kotala ndako, nsima telefone elelaka, elela na buzoba te. Mwasi fatuna, parce que aza na eloko te, aza sudu. Soki olandi mabala na mingi yango, baosala mpe ba AVC. Kovanda mingi, akoka kosupporter te, azosala eloko te, AVC esali ye. Soki babengani bango, soki omoni kama babengani ye bongo, omonaka asala eloko ya trouble mental. Bango wana balinga mpe kosola na bato te, eh? Ndenge ezalaka kobomba na bongo te, eloko te, eh? Nga alingaka bako, soki omoni kaka motu mwa mapeka kaka, nga alingaka bakongole mina te, aa na eloko te, aa na eloko ya nzoto te. Landela wana, nayebisa bino, nayebi ntina aa na eloko te. Bapesa ye condition ya kozonga. Oyo ngai alingaka kozala bamilie bakongole te, bazala te milie nyonso. Bakongole ezalaka mabe te, mais soki olingi os'intégrer, baplace eza ebele okos'intégrer no mpe ba bakongole. Soki omoni milie oyo ya bakongole kote, ozomona bien, os'intégrer no kote mosusu. Soki omona bien, boya nyonso, aa mokanda te. Bana mama nga, so na otemela bino, luka aza nango te, aza nango te, pardon, aza nango te, parce que aza limité, aza limité na ndako. Soki bakobima, babimaka toujours en famille. Lalalulale wivini moleka, wiva mwana mama na nga, wiva moleka, wumela wivini moleka mwana mama na nga. Soki olandi kaka ndenge wana, babimaka kaka famille. Bafoto omonaka bango na famille, ye na mwasi mpe alimita ye. Tala bango, tala nini omonaka na bana basimbisi ye, asimbi bana, mwasi na nsima ba, mama ondire bazokende nini, salo drapeau. Bazalaka bongo, batikaka tikake na bana, tikala na bana. Mwasi ya mosusu, mobali akoki kobima te, azwa mopema wana, kabima na bana wana, bazwa mope mpo basurveiller yo. Oyo nazobisa bino, bandeko na biso bazala bazala nani, bazala bala brine ebele na ndako. Yaya, ozomona communauté na biso ezaka keba, nyoka akoswa yo, nana akobimisa yo. Oyo nayebisa bino, akosi bino te. Communauté na biso eza na makambo ebele, surtout so okutani na bano ya miki oyo abote, bakoma kotia bango su na matière mosusu, kopie mokanda te, kosala boye te, ya okonioka. Surtout bana wana baliaka bapiza eh, yo makasi kaka na pizza okolia soko nde oye mpa bato misusu nde olie pondu na bango baliaka pizza te. Aujourd'hui, on va aller à restaurant, tokotouche te. Bana na mpe bakoma matata na kopesa mikanda parce que bamama na bango si batia bango banini. Soki omoni kaka mobali, mwana mobali oyo te, mobali wana abimaka te, oyo te aza limite boye nini, aza na mokanda te, oyo mobali wana alingaka mingi te, bamilia te te, landela ye mingi. Sur 100, baza 90 oyo baza nango te, bapesa bango bacondition wana. Ya nazoyeba ntina na lobi lala lulala liki songo mboma mobali aleki libongo na elengi. Mike Kalambai, molai, mwinda ngolo bango wana, mwana mama na nga Mike Kalambai oyo aboyi asala mokili na ye, mwinda ngolo, eh? Eh, oyo nazala biso na solo, yaya, mabe ese ekoti na communauté. Kolanda ye te, yaya. Soki omoni kaka camarade no te alinga komona te, bapesa ye condition, aza na mokanda te, soki aboyi, abimi na ndako wana, batineke mingi sukula bana bango baka makasi na korepasse mibali wana, korepasse na ndako, bayeba mpe bafilme nyonso mpo azalaka na place te. Oyo ngai nalingaka kopase journée na ba te, bapesa ye condition, tovandaka wana, vandaka notalaka ndako, vanda notala mwasi akoki kosala eloko, yoka vanda nwana. Fally Ipupa, tozozela na juin so juillet. Héritier Wata, soso lembe, Lala lulala Hervé Gola, dynastie nde makambo tozozela yango, eh? Hervé Gola depuis kipomba, makambo yango na nayebisa bino ye, mabe ese ekotaki. Miel de son, naobombela yo te, mabe ese ekotaki kote nyonso. Papi Mboma, Mbomaski, mabe ese ekotaki. Soki monika mobali oyo te asombaka biloko mingi na bawenze, keba na mobali wana, asinterga na kolamba mpo mwasi natikala na ndako. Landela mwasi ne malamu, aza mokanda te, aboyi kosintegre na mwasi, abima kosintegre parce que basi wana sikoyo nde batikala na ndako, basongi songi numero ko bavenezuela wana oyo batikala bango na ndako, songi songi numero 1. Lala lulala bolelo sona ndonge.